Bande ko balandi ya ezui na pesi bino mbote esika nyonso ezome bino pe tika etekimi ya nzombe tata eyingela o mabota mabino ezui ezali bongo branche moko na Océan du Congo oyo totiaka pensa motono likolo ya nzete po ete benga malamu. Vraiment merci na bino pena bato boyambi ezui na motema mobimba pe na ba fidèle abonné na biso pe bino to bozali ko s'abonner bon continuer ko s'abonner massivement beaucoup za la cadicité pe na bino bato bozali ko partager be biso ko liker ko tala vidéo jusqu'à la fin ba suggestion ba j'aime na bino pe ba commentaire que Dieu vous bénisse. Bande ko balandi ezui ya mokolo mo lelo ezali pena na moment makamalike otokolobama na banzi na lobaka yango bo mokolo nyonso. Moi j'aime dire tout ce que les gens disent tout bas et je dénonce les insolités. Pe ezui na zala bongo peuple pambate na lingaka vraiment makanisi mabiso to sombitini yango esika moko pona bokundoli pe botomboli mongongo na biso na konganga pena po ete tozwa moi libaku malamu na mayima koleka la République démocratique du Congo matondo ekomela papa Gilbert bongo na mama yemo pambate na banzo kolanda penza pe na bande kwa ikela na boteka bolobi bilo pe abochaka nde tando abino libanda bato banso bakoyoka pe bako sepela pe merci na bikoro po ete bande kolanga babengi balobi biso penza mama océan tolobi lotiliki alite kasi pano ekosala likambo pe na ba batterie boa biso pona bobele totalaka ezui osalaka yango mwa mingi poko na nde toyokaka yo oali pe akoloba oali kongango oali kobimisa mpema pe ekosala biso malamu tika nzambe abatela biso yako na libota nanga pamba te tozali bobele kokele mantanga na mantanga oyo eleki oyo eyei oyo eleki eli vraiment libota ya mama beya ifaso ndeko na biso lola tozali penza na bino kolela bobele esika moko pe tokotalisa matanga wana na chaîne na biso pamba te ali bongo mama ya leki na biso pe mama oyo abokolaki biso ndenge na lokotel français bile bolinga koloba marâtre. Cela veut dire que leki na biso ali kuna biso tokolelisa ye pe tokolela mama o azalaki penza malamu mama be ifaso molimo na yo nzambe ayeba pe ala komobatela bande ko balandi. Ce qui réjouit à Judeka et Kozala Makasi, Nakabuya l'homme puissant n'échange pas l'équipe qui gagne, donc on voit ma séquence, il y a Bilili, Pambate les yeux, les yeux, moi moqué, moi photo, moi Bilili, Ndenge Judeka d'orateur à Salarabo, moi c'est électrique, et c'est la Kamwa Malam Kotala. Bande Konangai, Toki est en état de siège. État de siège à Félix Tshilombo. Oyo lelo a Kabi Congo et pas à Rwandais. Bakongo mani boko lobani. Oyo lelo na toute urgence la police et qui ko secondé on ali ko sakala bakongo manité tango Félix ako kitana wenze ya oyo zali na nini na masina awa comment ozanda nini la zanda liberté pour que le kota la moi palati moko et ali mabete. Mais est-ce que la personne est le président de la République? Vous voyez que le président Yebi Moussa a été. Est-ce que Félix a dit que ça? Bon, c'est content que les Congolais soient boyé. Au lieu de focaliser Mayele pour le Kolokalo, l'engagement de Bengaye le Lombango, les Congolais vont déstabiliser Martin Fayulu. Et ça, c'est quoi ça? Bande Kodanga. Marché de la liberté. Pavillon dans Moko et Ziki. Ce qu'on a destiné pour quitter la terre. Est-ce que c'est le président de la République? Bande Konanga, merci encore une fois la Judeka. Adorateur Missap électrique. Une surprise plutôt agréable ce mardi à la mi-journée pour la population du district de la Tchangou par la visite du président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. C'est sous une pluie battante que le chef de l'État a visité le marché de la Liberté situé sur l'avenue Lumumba dans la commune de Massina, dont une partie a été tout récemment ravagée par un incendie dont l'origine reste non élucidée. En bon père de la nation, Félix Antoine Tshisekedi n'a pas fait sourde d'oreille aux cris de détresse des marchands de cet espace de commerce victime de cet incendie. Papa, Bissokutu, toza étonné mon consilangai que le président de la République a recruté na marché na commune o événement salami par rapport à oyo
et salema liboso tomona ta mokonzi moko te ni ministre ni député national ni député provincial. Papa ya liboso Nzambe amona yo elongo pe na mokonzi na biso o azana Nzambe. Il est descendu sur le lieu pour s'enquérir personnellement de la situation. Plusieurs étalages et pavillons ont pris feu, les marchandises emportées en fumée. Le garant de la nation a attentivement prêté son oreille aux doléances exprimées par le vendeur ayant perdu leurs biens. Le premier d'entre les Congolais a aussitôt ordonné le démarrage dans un bref délai des travaux de réhabilitation des pavillons et étalages touchés par l'incendie, mais aussi des modifications sensibles pour éviter pareille situation à l'avenir. Il a insisté sur la sécurité qui doit être renforcée en vue de traquer les pyromanes potentiels. Dans la suite du chef de l'État, on a noté également la présence du gouverneur de la ville de Kinshasa, Jean-Tiningo Bilambaka, du commandant de la police nationale de la ville de Kinshasa, Silvano Kasongo, du ministre du budget, Aimé Boji, du ministre des Finances, Nicolas Kazadi, du bourgmestre de la commune d'Emassina, ainsi que d'autres personnalités. Bandeko Balandi, bolandi na commentaire na tiki nyonso. Est-ce que penza soki zando eziki? Et ali mosala tata mokonzi mo ekolo. Akita pa ke le côté la zando ale eziki ta mesa moko wala. Manque à faire. Mais l'état de siège est que polo et que zika va dépêcher la police. Ça veut dire qu'il y a un danger parce que la police en attend que le bunde tumbate. Mosala la police elle est ko batela. Population biloko biaye. La police elle ko tambola, ko tala, ko pela ko bikandenge nini, a ko surveiller na makamne. Mais la police va dépêcher na lombango na est, cela veut dire fabo échouer, va la police va que ko seconder. Mais président de la République, et là on y a ko sala l'état de siège, alors que l'état la zando wana zikiwana. Et bato ba ko ba mu ko antombolo fachi be. Moto apesa ekombo wana. Atala ki musika. Abi moto a beto tika to pesa yango poki mamosi kelve kombo ya li moto ah kombo ne moto te bato na milimo boye bango kombo zaleli ya moto kombo ya mboka apôtre Doudou de la South Africa iko le belé bande kolanga zando ya monene ebuka nango bilabuka nyata pe makone kuna complicité na ndeko ngobila tikino lelo zando ezui elo côté auti sukola ka bango kuna na bref délai ba ko bongisa iyo to ndimi bongo zando monene ba ko bongisa mokoni ba mama ya zando monene ba tata ba na bilenge ba ko nyoko zando yangwana eko zwa solution te mais toke na zando mosusu Lelo, état de siège. Goma. Yangwana ba Rwanda bazu. Tango na lobaki bo finga kinga. Kivu, Bukavu, Butembo, Ituri, Manona. Bamboka la biso tout ekei. Uvira, Goma. Yangwana ekei. Maniema Bamboke ekei lelo ndenge tovanja bamasisi bamboka na biso tu wana ekenda minyembo ekutu na parlo pa bande ekenda silence absolu salle de mort et lelo la police yango les deux péchés la police baki koboma bango voilà bakundoli bala bato makasi wana balobi ale bokele to sacrifier bino bokele kokufa po ete ba armée ezali kula te lelo namoni bapesi bango mituka moko oyo bakotangisa bango balobi première base logistique bakokende kelasi biteolo na mituka na bango ekoleka bandeko banga mpo na nini congolais aza komikosa. Pourquoi tu as la théâtre na ba vie ya bato? Pourquoi tu as commis tel émissaté lokola bato pour la kobo ya likambo o bande kolanga? C'est parce que tu zangi bolingo la mboka. C'est parce que tu lingaka Congo te.
ba Congo mani soki to milingaka mais mboka la biso oyo jamais ba fantaisie au Félix a ko sala nous pouvons accepter ça mais tala ba mama na ba telemi boyoki maloba na bango eloni elobisi bango lokoso mibi passe mais na mitema na bango baza contacté balobi oyo esalamaka kala tomona tata mokonzi te est-ce que tata mokonzi kabuya l'homme puissant téléphone est-ce que tata mokonzi a le droit ya kokita ko le la zandu to ziki to ça le droit que le hôtel état de siège et si kanini ye fois keni na est mboko ba ko yiba na est mboko bato ba ko kota na est mboko ba ko boma to sengela ke na zandu na lobi na zandu wala motateli makamala zate pas que de ko visiter que de ko représenter ezali ndenge nini akoluka na makasi popularité pamba te bazali kosala makambo oyo elongo bani te na bozangi boyebi yango tokosenga na bakongo mani toteleme biso banso tobunda etumba bandeko bangai toteleme biso banso lokola bana ya tata moko kotala susi ya baninga tolongwa na koyokela bandeko na bino motema mabe lokola ndeko moko la landi ye ndeko na nga na korépondre yo na émission ya bandeko mosusu ya poto ata na nzela ya sika yo fingi marche biso toza kosala olobi ezali bamarche ya lokuta yo kanisaki ke samedi wana to biso bamarche tosalaka tokobima tokende kolala mpo biso bakoba babelole na yo baboma biso yo vandaka biso ko vandaka na bafutako social mama owali moto mala moto bota bana zomi o lelo français kobimisela bino mobeko kuta koboya bana yango mais yo kofinga baninga ntango bakomitika bakomi boya ndeko na nga ya kokende kosalaka ata makelele mpo lobi ebota mbuma na ntango yo oencourage mais yo ozokritike mpo na motema na oyo ya mabe mpo bolole na bino azali wana apesaka bino biloko boliaka soki aye na mikili na bino kuna atikaki bino bambongo mpo bosabotaka bosala bashene bolobaka batalaka bino mpo bino bofingaka kombo biso tokosala mokote ya na moto na yo po ezwi na ko répondre lokola peuple est-ce que bino bokanisi ete Félix ata kwa bomi biso ba Rwanda bakobikisaka yelinga tala lolenge bazwi mboka tala lolenge ba Rwanda bakosaka na biso tala lolenge bakosala biso ekosala bino sonité bino boko bundela Congo to boko bundela ndamba mbongo Félix azwi na mikolo yo oya kotika na pouvoir pe na mikolo misali koya na lolenge otango mselongo banite lobi na bino sikoyo kosuka wapi parce que boyebi ba mobutiste pe bele bakima boyebi ebele pe batika na mboka bapaya boko senza linga kazaka na Congo oyo poete Congo ekoleka te bokoloba maloba mususu ba vérité mususu caché oyo basakombi babimisa ya Mobutu me baliaka na Mobutu bandeko na ngai histoire fete ya kabinoko bozalaka pata na mayela bomoto tango bokosala biloko aboye est-ce qu'il faut président de la République akitala mo antenne wana eziki wana ebongo zando akiko batira ngo mukoni lokwa namona pomoko o namona baoganga kabunda salipon ngala gasaka to asalipon loko ni pona tanga ipela fondation saidi ko na ko sala yango o asana ngaba na to na bulungu to na ni tamwe loko ngo pe abozaka de loko buki yango ona pon o boyembi nzembo mobimba kishasa mobimba za pon bandeko na ngato lobaka bosolo to linga mboka ko sepela tela ba mieto ba ko pesa bino tala na kosimba pe likambo ya député ya bolole abimina mwana ye moko tala bakisi ndenge kosala bino ta bango kuna na parlement ngo ya bango yo tata moboti mwana na yo moko semence na yo po kei ko violer ye na simolo ba milimo mabe tala bakisi bisike ekomeli bino bisimba twali bato baindo tobotami na mpifo bwa biso bato baindo tobotami na biloko ya biso esalaka bisangisa ya bankisi tala ndenge epesi bino maboma ya bampaka te
Moko bonde boko bata maboma te. Lelo ndenge to koloba boy. Nyonso ya gouvernement be mentembo. Bo sala boy ba tembo libino. O ba supporter ba lobi. Wow! Pena Simon pi Melio cho wala Félix Tshilombo na gouvernement ya leo. O masonyo ba Congo mani totala likambo ya Congo na miso. Totala yango lokola likambo eko lekepa ya moto te. Totala yango na miso ya bomoto. Tala motema mabe ya biso moko esige eko komisa biso. Soki tozalaki na bolingo metolongola Félix. Kaka mukola liboso kotala pouvoir. Po kotaki na bokonzi ya malonga te. Ayibaki bokonzi ya boninga. O azali ndeko na ye Congolais. Yali moko ya bokabwani na kati ya lisanga pe yango ezali komemela biso makambo tikino lelo toye kokabwana lisu ya koleka moto alingi lisu bosolo te amoni lokuta nde likama malonga metango na koloba boye bato bayike bokotala nga te pona nini bolingi ekolo wa bino te na monoko mwa bino toboyi balanga nzembo babetaka te tolingi balanga nzembo te po bakobebisa mais soki tolobi likambo ya Kofi botala Kofi ndenge akende na nkamba botala Kofi ndenge asalaki boye botala yango 68 000 vies 1 million de vies mais bino bolingi bamisa babeta te comment azokomisa 1 million mais soki tolobi likambo ya Congo que état de siège to bunde tumba bokotala biso ta mosusu 3 000 vies so tokomisi 3 000 vies seke na makasi mais si ko bolingaka ba musicien to bolingaka bango te qui trompe qui ne bino mo boloba lokota ya lifalance soki tolobika na beta masolo Kofi loko ayende moto aza sikoyo na top 150 000 vies plusieurs commentaires mais na monoko tosali sembla tolingi bango te mais bolingi bango te oui tolingi Congo est-ce que bokotala makama Congo po toluka solution ya Congo to tolingaka bango mais siko na mino bozokosa biso te bozokosa nzambe nzamba kokanga bino boyebi cela na Nes na Safira. Dieu ne trompe pas, on se manque pas de Dieu, c'est que homme aura semé le moissonnera. Oh to kolona lelo to kobuka yango la République démocratique du Congo. Moto na moto. Congo mani nyonso. O ali na makala likola moto na mosala ozo sala pour la mboka na. Parce que bénédiction a besoin de dépendre la Congo. Elles ont dépendre la France tende kolanga. Bénédiction dépend na Congo parce que c'est votre pays. Vous êtes des Congolais, peu importe comment français, peu importe aux Belges, peu importe aux Américains. À tout moment. Et ça, un Sénégalais né en France. Il a totalisé 41 ans. Mais tant que Likambo Sali, Zongi c'est d'origine aujourd'hui, il est ça la Sénégal. Bengani est né en France. A comment Mboka na été? Azana 41 ans. Problème quoi les kikuna batanga lié mboka na ye dégé la solo babemo mbalo la bazong c'est la Sénégal. Est-ce que ça sénégalais toi ça français mutabotami ba parents na ye mayebite mais batali ligné balobi makambo za français te allez ça na ngote bozo bona mitema mabe ya bato bino bozo kele ko kumisa bomoni bango lokwa bandeko la bino bozo boma ekolo na bino bandeko langa totala lelo bisika Congo ekomi totala pasi ya bandeko la biso lelo totala lolenge kani mboke ekokufa bandeko nanga bakongo mani tolinge kolobwa biso mboke kei ebebi esta mboka mozali lisusu te tokoya kozongela yango na bitumba ya lolenge nini bato musu balobi makamba Kongo eza ya nzambe tata totikela nzambe iyo me nzambe alobi nini apesi mpe responsabilité na moto alobi ce sont les violents qui hériteront le royaume des cieux ça veut dire na likambo na ope fosa la violence siko violence yango tozosala ndenge nini soki biso moko mitema mia biso mizali likundu soki biso moko bolingo boyali te mama adolo na banzoboni tika nzambe apambola yo bolingo boyo boumela libela na libela merci mama nzambe akomona yo na mboka Suisse bandeko na ngai tozali koboya te sentiment ya moto esala mais ngai posa na ngai ezali sentiment commun tala
mwana mwasi oyo JDK adorateur Kabuya l'homme pour ne change pas l'équipe qui gagne maloba na ye na zongi sango lisusu les pamba te bolanda mwana mwasi alobaki nini alobi Congo mboka nanga nabimi po naza congolaise nabimi po Congo eza yanga toboyi bilaka toboyi mabela mboka ndenga pe les na yeka konganga nalobi Congo eza yanga toboyi banyoko bakongomani toboyi tozanga lotiliki toboyi tozanga mai toboyi bilaka toboyi ba fantaisie alokuta mwa wenze ziki ye wana patulu koloba maloba mibale azui molome ya Congo apesi feti ali na Belgique patulu masanga bameli mbongo ya Congo ekei match yali akeko corrompre l'arbitre po bamona ya cha wo ba supporter bache wo tozongi kana casa départ non mais este ekopola tiki no le Congo central gouverneur a kobimate plusieurs marches plusieurs théories mais gouverneur a kobimate tokozela mboka nini yango boye tiki no lelo enseignement ekosalelo côté classe yango ana ekokena lolengo yali kokena litengu tozali kolobela yango te. Alors ceux qui va Congomani va sangrer le kola motomoko balobi tobima tokende kobunda Martin Fayulu m'a dit collabo Martin Fayulu m'a dit collabo mais si ko bolingi ba Congomani ba bimate ben la muka e bimisaka nouvelle là na SID vous croyez la muka de Congo est-ce que la muka de Congo tout le banane est-ce que parti il y a la mouka wana SID parce que la mouka aujourd'hui elle allait SID na nouvelle là baza na combien de membres la carte la bangwa baza combien toko tuna na papa de Vos toko tuna toko lukato que le papa Blanchard Mongomba toko tuna bango na carte ba parti na bango baza na combien de personnes c'est quoi ma personne wana nde bango batuka bakobima bango nde Congo c'est quoi branche ba Congo mani o etikali wana bozala beso to ramener bango te évangile à Jésus yaki nini eyaki te po bato malamu babika eyaki po bato mabende babika eyaki te kofungola bato basi bamona miso mais eyaki nde koboma bango miso lelo soki totiki kaka SID na nouvelle là bango moko babunde tumba Congo boza sike bakolo il faut population nyonso kota likambo eye batina ya pasi ya ram eye batina ya pasi ya nzala la bango euti wapi baye batina ya kozanga lotiliki na bango baye ba minere ya biso ekendaka wapi baye ba misolomi ya Congo miko bebe pa ya banani pe bakende komo botola bato wana misolomi ya bango batika bango te balelaka bango misolo bango batiaka makolikolo ya kiti bango bavandaka na minyoko Félix a sali mikoloboni na pouvoir oh Félix a komi kosombela motolo pango il y a $1 milliard a komi mozu ya mbongo bongo ndenge nini cela veut dire être politicien zali kozala moyibi na mboka cela veut dire teka Congo po yozwa misolo alors biloko na Congo mani faut ba expliquer yango pour a revendiquer ba droit bon quand même sensibilisation ekei maloba ekoti bandeko pe basusu na lokoso to moyibi me bayei balobi ete toza ba Congomani tolongwa nao na sima ya libumu ya batoyo bakoyebisa biso évangile malamu te tokima nao mbango na bandeko na biso bongo bino bolingi bo détruire eloko ya bongo au lieu que to se soutenir lobi tolobo kuna toluka misolo na bandeko na biso po ete marche ya boye esalama lisusu makasi tobondela na nzambe akende suku kobimisa kusho etikalaki po tosimba nzela tokende botali ndenge bana bazalaki déterminé balobi toke palais du peuple mais marche ezalaki ya kosuka na palais du peuple te mais bakomaki ebetanaki sikoyo bino bolingi kaka botindaka biso bokende opération toyebi na nsima ya kotinda bopesaka biso eloko nini na nsima ya kotinda bokunda bibembe boni na nsima ya kotinda bamaladi boni boswanyaka tozalaka mpe bato bandeko na nga koliaka mbongo ya kanyaka te ya chilombo mpo komiso bilobela koleka mpe kolia mbwa to aza na rage mpo posono ekobeba ndeko moto mpe mayele ekosila yo okobanda kolobaka makambo oza koyeba yango te toza na posa ya Congo esikolama toali na posa ya Congo nde
toali na posa ya makambo te ndeko nanga soki Kongo ezaki malamu nzamba ko kotinda nga to seyana longa bisika nazalaki yo kasi vio na menaka la sepelaka nango mama dolo na mawana ye na pasi na ye na bolingo na ye akangiseli nga valise akangeli nga super apesi nga blouse apesi nga robe akabeli nga mbongo yo kasi bongo nde sepelisaka nga bon mukolo nini ngai pe na kokangela mama dolo mpato to bana ya mama dolo pe na bi mama dolo ye na Suisse nzamba pambola yo zwa pe ayo Anita babe ifoko ye moto zwaka mama Pierrette mokolo nini na kokende kokangela bango mpato loboko lenge tikali kaboy bakoko Lumumba bana ya Nzezalando mama Genie mama Wivine bakoko ya Nzezalando bakoko loboko tikala kana se loboko la biso matate alors bino bolingi sikoto tikala ka baumbu bande kolanga mikolo tu bejika ye moto muso ko baye yo alingaki yo na malamu mamoni lolombo eleki nzoka nde bozangi nde zotindo senga yo po bonika lokwa seigneur atindelo moto ok moto wana pa lembi yo pona nini lelo apesaki sa lobi desa lobo kuna kotikelo voice lobo kuna bolingo katani malingaki yo na bolingo solo alors souffrance wana nde biso toye ko telemela souffrance wana nde toye to kate hémorragie souffrance wana comme longo Félix ndekolanga pona koro ya ndimeli ko sa na Kabila. Mais pratiquons les mêmes formules les sous-moyens qui ne kolanga. Les sous-moyens qui n'anzela ya nani? N'anzela ya mwasi. Ba pikola les sous-moyens ka n'anzela ya mwasi. Mais to pikola les sous-moyens kota ki n'anzela ya Kabila to pikola ngo ka n'anzela ya Kabila. Yo kanisi lelo. Moto nyoso akuta na Kabila kolinga Kabila ka ndenge Félix alingi. Non. Non. Kabila ali ndoki oyo moto akoye kolinga ete. Mais siko to koye kosuki sa epe na méthode mususu. Nous allons battre Satan na méthode de mon côté. Atali alanda ki ngata na uti na 40 jours. Alobi na ngazwa mokili. Ngana kopesa yo. Nzamba yebisi ye. Batanta kanzambe na yote. Il est écrit en vérité. W. Vérité zalaka avec mon côté. Et zalaka en vérité. Voilà tokolonga. Mais biso to telemika na vérité yango pesa ya soloté alors vérité mususu wapi yango pour la libération de la République démocratique du Congo lobi bokoyoka ba police ba dépêcher ba en état de siège bakeko kima mboso yebisa biso lelo bisiko bino bovandi ba violeur oyo boko lala kabana bino moko boboti likolo bankisi po boumena na parlement. Mais nzamba ko tembola bino babelolo boloba nanu siko likambo siège bo dépêcher bana bato la police aujourd'hui si état de siège comme boni bolobi ni na Kagame bozo répondre nini par rapport ya sito ya Zuatonga na mboka na biso na mabele na biso wala ba congolais boko sala terre wala ba congolais to ko sangana liboke terre to kitata na est bo futi pe baninga misu biye pe bakende wala ba congolais bozo talango misote. Wale zakaka yave mbanda telemaki a part son âme papa langa kobeta mbela congolais par deux zakate panaye ngwanda ye ya beti mbela papa nanga alobi pona Congo kaka bino bato bosalaki ke fayulu na ngwanda bayoka na te po boyebaki ke soki fayulu na ngwanda bayoka ni bakomi moto moko Congo ekosikolama bo créer ba divergence o bozo créer lelo. Alors bolingi pe bobe c'est la fayulu na bato bakoyo koya poto sunga Congo. Non, biso to lingi na biso makambo te. Nous voulons la libération de la République démocratique du Congo. S'il faut négocier avec le diable, on le fera pour que Congo soit la libérer. Dieu a négocié avec Satan pour na Job. Na uti ko yebisa bilo na vida soki mission na botali yango malamu. Bolanda bisakwa. Oya bimaki na mission parce que c'était pas moi. Dieu a négocié pour la kosuki sa diaboulou. Alors biyaka, t'as vu mon serviteur Job. Mais maintenant notre Congo est parti. Ba Congolais bozolo bani nanganda ntaba bino wana ye na ba fo d'état 5 couches bino wana ye mais pona kolandela matambe ya bato boye ba mabiata na bango ndeni bazali boali bato liboso mais pona kosala makama longo bani te pour l'école wa bino bino pe bato liboso bozo modire école wa bino tolinga Congo Félix aza moto to ko tele motema te akolia mbongo la été non plus Kabila. Mais néanmoins, unissons-nous pour la cause moko ya ko bengala Kagame. Pande kolanga, tournons vers l'autre est. Tala, o moni biso neto saboye. Anguyema ya est ndekolanga.
Kagame Arokima. Bon, aujourd'hui, Kagame connaît les Congolais. Aïba Congolais balingala la bangote. Division eza la katia Congo. Motema mabe kombo la Congo. Koina moto kombo la Congo. Na mboka wana kende koselaka muninga likambo. Muninga ko examiner te directement yini muninga. Directement pa bandi ko finga. Directement linga bima danger. Congolais ndenga zana alika complexe ya supériorité. Yazalaka likola muninga. Boyebe zalaka kaye. Boyebe zalaka kaye. Batombo la kakaye. Alingi muninga muso atombo mate. C'est ça le mal. Mais na bamboko bino boko vanda. Boko mona te continuité. Na lobi Jeanne d'Arc. Oh, le batia ba monument na yaza na journée férié. Les loyo batia ba monument ndenge la hotel ko ebisa bino. Mais le lo ba Congo man soki bango bazaki mité ya mabe. Mais continuité za la kate. Soki français moko evra ki asala ki eloko moko bo mona ligne nyo sala ba komi ka kolobela ye. Ba komi kolobela ye. Mais ya biso ba koluka ba effacer. Bolama Mobutu ba boma yango. Tango moto no sa someli Mobutu. Mobutu akomi kwa tete. Mama Jawa, bon rétablissement, salam alaikum le musulman. Mais lelo, bolama Mobutu komi kobima. Mais ne pas quoi la so bomona bolama Mobutu, mais bolinga ki botele ma pobo bundela ye. Mais bolinga bolinga teke ba museba ya kokota. Mais bino so ba fungola ki porte tala bo zoba ya ba congolais. Mouzel aura désiré Kabila et Kwange Kiti Talo. Mais là, mon Congo a mis souffrance au Tosa Congolais. Néanmoins, lui, il s'est repenti. Alors, Mobutu avait raison. Talande Bangi Konyo Konga. Allez, retour à l'expéditeur. Kabila yo avandi. Et t'as l'assassin d'Engazo continuer. Mais si qu'on est tout le méthode, ni le toko eko sala, pona ko benga la bango, pona ko éliminer assassinat, ba viol, ba arrestation arbitraire, ba makambono so ma bezo salama, justice eza la makasi li soute devant ba individu, mais pas na biso, to lingi to s'acharner biso na biso. Ozotala ba défaut nga yo océan na nyamandumba, moi c'est longi mabe, océan na tout fina ye, mama na yo, toko violer yo, zelo komona, toko salo mabe, okokufa. Soko bominga, on violenga, retourne en ezani. Moko zo ebisanga na zala ba vidéo na motakala, ndenge balala ko na masoko bo excuser nga parce que comment en commentaire ye moko ko ko bakati. Mais est-ce que boninga na za mo sa salité le ko abasi na bino? Vous croyez que ngai na kosala ba bêtise na bino ali boma na bozaka nango. Ndeko nanga biloko musuna kando na okaka ya Congo poto kuta na kana bino te mais soki to kuta na kana bino ozo tola nga boy ndeko nanga na ko tolo pe na beti yo parce que nga na force laisse-moi vous dire nga makasi omoninga makona ngwa mikuse pika et puis na kamonga basanku sa attention nga na mo Congo te mais chez Bakongo. Mais je ne suis pas comme les Bakongo. Moi, je suis mon gars là. C'est comme meki nanga pa tumbo ki pa na laki sur le lenge pa maman nanga la tsanga na tata nanga et tumbo mo nanga pa na mutaliban. Faut pas blaguer avec moi qui zo kufa boy. Bolo ba ka sanité ba bolole mibi. Mais donc c'est ça ba sanité le quoi bilanga so lenga na za corrompu mais na corrompu. Et puis attention, je suis une belle dame. Pour sakana ngate bande ko langa ba moninga tuna bango ngala te mo sale kele bolanzelo tu fie so non nada. Naza moi so soki na télé bobi moi si parmi basi. Mais je ne peux pas. Mais pour mon pays, nakangi frein parce que dans le bin a évité diable la zone tawapi. Alors on va sujet qu'on tout fait la mission à tout moment. Ba ingrat, ba démona. Oya bozo ko ko biki sa mboka la bilote mboka kei boye. Boko sala ba débat inutile. Mboka kei, boko finga na boko tonga na boko la makamba betonjo ezangitina. Au lieu de réfléchir, nous sommes ensemble. Économie en banque exatée. Tous en l'autre côté. Tous en entreprise. Tous en l'autre côté. Pays riche, mais les peuples sont pauvres. Bande économique, ils vont souffrir. Ba mort, ils ont quota. Ba crise cardiaque. Ba tout bazo koufa le lenge. Abandonné de toute personne. Les longs de ghetto zabo. Covid n'a pas que l'on libéra. Félix a kangi biso kala bombo pour l'année. Les lots tout ça ba umba Covid. Covid est bandaka na Congo. Chine batu basala kamisala balala kateba français oh bazana ngoti le commissaire la 5e vague mais biso ba libéra biso te le 23h bakangi biso bandako to comme ba umu bakanga biso 23h Félix asala kanina bokipa tango ya kangi biso bandako le 23h yona koteka mboka on est au bunde que to lo ngala ba umu akoti si biso mbula na mbula to kanga makabe 23h ba kolo covid basi babika mais yo to la kanga ndeko mwasi na passion na ko yoka na bimaka libanda te na insécurité na mutu ko protéger ngato fo wo songa nyango ka we soko to la oloka ça c'est blague avec nous tous souffrir tous l'insécurité la mboko ba ko bo biso na moment nyos mais Dieu nous protège parce que tous télématomique qui lit
bayebi bambula na biso mais sikoyo nde tobunda mpo na mboka yo ozokana nga soki oviole nga nde osaloni nde oviole Congo baoyo baviole bango tozoli bango solution malongo koso soki oviole nga océan bolole bato babomi bino kende koviolaka bango te bokolia mbongo ya makila ya bandeko na bino lelo baachi nautali koyebisa bino likambo ya moto adetournaka mbongo ayibi mbongo asalaka plaja lelo alongi tribunal ete bakangi ye oyo bazokanga matata mpona bakangi matata mpona na akangi matata mpona batia na prison nini matata mpona aveki la justice congolaise matata mpona démontrer que justice na biso eza lelo kote matata mpona salisi motoma yele mpe makanisi mpona koprouve na justice bandeko na nga matata mpona longi justice justice paix travail c'est notre devise justice paix travail justice ezate paix ezate travail ezate alors quoi serve le Congo les Congolais botelema bakongomani totelema tolongwa na kati ya distraction totelema nazolela awa na ezu nabetaka mbela lokwa Congolais totelema mboka na biso ke ya rien nous sommes un pays pauvre tolo bakata riche à minérer parce que minérer on a tous ba propriétaire na ngote tala Kagame propriétaire à minérer tande nga osaka na est tande ba osaka na mboka na biso alors ngai na yo totika kwa kize Fayulu totika kwa kize Muzitu totika kwa kize baninga mususu esquisse toluka ba piste solution oyo za fort soutenir biso ba faible oyo za na makasa lolenge tobima na lobi le 27 bandeko langa tomi bongisa les soupo la course si ça sera possible tous la ini ba o baza na souci à Congo na ebike adorateur à côté image à mona mwasuana pour être sala malam na awande la soukisi nanga que Dieu bénisse la République démocratique du Congo que la haine la guerre tribale que les insultes inutiles et l'on la kacha muto ba congolais mais to réfléchir nini to koyeko sala lo lenge kani nzamba yo kabiso mawa nzamba pesa makasi apesa biso nyonso ekoki pour être to kota champ de bataille na Rwanda Uganda batumbango lisusu lelo barebele na bakota lisusu peto ke Kigali. Merci président Eli to tambola siko to tourner miso la biso vers Rwanda to changer destination Congo evanda la allez to ke siko vers Rwanda pour la kusisa makambo que Dieu vous bénisse. Merci na Kabuya l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe Kigali na banzi bokolanda vidéo. Merci na Judeka adorateur. Merci na ma sœur Doriane. Merci na Pape J, directeur recherche stratégique. Merci na Sango Mokonzi Para Bemiso Babiso. Merci na JKM, Maman Moto Mojali, Moto Mozima Mete. Merci encore une fois la Mamour, d'Angola, la Mokiteno, Florence, Yamatondo Video, Juno, nous sommes mon ami de tous les temps. Merci Nabino Banso Penza, Obolinga Kezu, Bande Kolanga, tout sponsorisé. J'ai un problème, na Mvula Oyo, na marché, en tout cas, caméra Nabiso, il y a Océan du Congo. Et baby et zuma déficit et kota ki mai c'est là qui m'a kambayi ke e kusalate caméra auto ko louer mais ko za la passe poto mona na souvent parce que eloko ko louer to futa ka $50 par jour en tout cas ça passe bilo batu bolinga biso to bo soutenir biso to un $500 to ko za la caméra la biso malamu to sombi pe musala ezongi parce que il faut to kita ba sensibilisation il faut to kita makambayi ke ya fondation ya Congo donc to ke le pays ko sala musala pona kobundela ekolo wa biso qui vive présent ya Martin Fayulu m'a dit que Muzitu yandika kaba ouve encore une fois maman Chantal la combattante merci encore une fois les maman to telema ba maman to telema to bunde tumba mana nanga les États-Unis d'Amérique la kondiana nanga équipe pour la tela ozela yo nzambalo la Zalando que Dieu vous bénisse Wivine Zalando que Dieu bénisse boa bon na France que Dieu bénisse Géline Zalando na grande sœur nanga mususu ba kokwa Zalando on est ensemble to bunda etumba o ya Congo et ba patriage ya papa la bino azalaki la souci à ko libérer mboka koko la bila azalaki la souci bato baza bomoko etumba na vraiment ezala kati la bilo libota Zalando merci encore une fois la bakoko Lumumba merci na bano kito bozo soutenir ngabo lobi bo telemi toza na bino lokona bana mpolo na banzete to kotala pe bandundu ona kokele kotala misala mususu pe kufa ya makamba yike oyo yonanga toza censé à côté les melango na lombango au lieu ya kolinga obundisa Océan de la presse congolaise na chaîne Océan du Congo pena fumu Fayulu oyo nzambe a tcheli bino liboso pour te libérer na yemboka. Que Dieu vous bénisse
ni nalobi te mais na banzi oyo tolobi lelo tosalela yango mpona bolingo ya koko ingeta